Mbote na bandeko nyonso balandaka Tolobela Presse TV. Babi Tolobela Presse TV nde makambo, le pas de la presse congolaise, babi le pas de la presse congolaise. Ici c'est Lyon. Donc on a kati ya Lyon, babi Lyon nde makambo, babi makambo ezalaka nde na kati ya Lyon. Donc bana Lyon tout makambo yango oyo ebandi le pas de la presse congolaise kaka nde nayebisaki bino ke masolo eza kitoko ya kosakana te. Nayambeli bino kulutu kulutu ya baleki. Babi le padre de la presse abimisaka toujours ba biloko ya mystique, abimisaka toujours ba masolo oyo nyonso bobungaka, mais akozongisa bino toujours na nzela. Le padre de la presse congolaise vie yeyo, vie Bouddha oyo boyoka, vie Bouddha oyo Defao ayemba, Defao ayemba, vie oyo asala ke Defao azala vie yeyo, vie Bouddha na kati ya Lyon. Le padre de la presse aye kokundola ye. Vie Bouddha, bonjour vie Bouddha. Ah, bonjour, le padre de la presse. Nasepeli trop mpona komona yo ndenge olobi ndenge ezali. Bon, malgré tu m'as fait une surprise, je m'attendais même pas. Bon, nasepeli trop en tant que yo mopanzi sango ndenge Vraiment makasi bino bana bayoka mpena. Lokola yo oza mopanzi sango, bon, nasepeli mingi na l'invitation na yo quoi, oyo osali subitement, je m'attendais même pas. Wana nasepeli mingi, pas de la presse, mpo na nga. Bon, mosala na yo nde nayokaka, mais yango wana na répondre na invitation na yo. Merci beaucoup bien na ngai. Bandeko tutu ozomona, oyoki bien vie nanga alobi, vie asepeli fort ne le pas de la presse congolaise aye aye kozwa ye baimage, parce que vie babi vie Buda ye nde oyo Defao ayemba, vie Buda oyo asala mpena ye Defao azala vie Buda oyo na kati ya Lyon. Balobi Lyon nde makambo, Toyota, babi Toyota, atala kaka Toyo mokonzi ya Lyon. Balobi masolo eza kitoko na ndenge osala ope. Toyokaki vie Buda, toyokaki Defao azalaki awa na Lyon, abetaki na Lyon. Malgré tout, nga le pas de la presse nazalaki te, parce que yango kosala kosala nazalaki te. Est ce que ozalaki na kati ya soirée yango to ozalaki te? Obligé, je suis obligé nazala, parce so naza te oja naza représentant ya général, mais kobenga ye mingi Defao te. Ye aza général Defao. Ozomona, a général Defao, ndenge bachangeaka pays kombo, baburkina Faso echangea bazaire ekoma bakongo, ezongela nde bazaire bakongo wana. Mais Defao aza général, donc général Defao, kombo wana eza kombo moko bien contrôlé, dans ce sens que ye aza bagrade suka maréchal, ça n'a rien à voir. Mais du fait que Defao aza général ya likolo ya bamusicien, et puis il est gentil, trop gentil, baleki nyonso, baninga nyonso, baviene nyonso, apesa bango respect. Yango wana nga sikoyo naza lokola représentant awa na Lyon ya général Defao, hein? Je lui dois beaucoup de respect. Bon, en tout cas, merci beaucoup na réponse na yo opesi. Mais nalingi nayeba eloko moko. Bana kini balingaka bato na bayoka, bacongolais mingi balingaka bayoka eloko wana. Il paraît que général Defao alingaka kokende kisasa te, mpe soki ake kisasa bakokanga ye. Est ce que ezalaka so te, ezalaka na lokuta? Loba na bana kini, bana monde entier, bana mokili bayoka, parce que yo oza pile motu ya général Defao. Donc yo moto osala général Defao, donc yebisa bana kini, bana mokili bayeba soki makambo wana ezalaka so te, ezalaka lokuta. Bon, mpo na ngai, réponse ya mokuse, nasala politike te, nayebi te. Nga sona Defao boye, eza kaka ndenge nga mpe naya ti nga mpe na congolais neti congolais nyonso. Na fan na nga ekosesale na famille na nga na bana, ye mpe ake asesale na Kenya, mais un jour aolinga azongi, azongi na ye. Mais interdiction ke tomona boye, bafishaki koya te, ezalaka nango te. Aza wana, betaka na Lubumbashi, salingo beta na Goma, ke na Mwanda, beti beti soki na bashaba. Donc interdiction, mpo na nga, comme je suis pas homme politique, et puis so natali mpena bien, naodémentir yango boye. Nani yango, journal nini, bien mokonzi nini aloba eke yakendeke te? Asali choix na ye, mango wana asala yango, niboma asala yango. Bamombasa basala yango ya lipwa lipwa. Alanga nani sase mo basalaki yango na Centrafrique. Ezala nango bongo.